Shalom, shalom, bande kunangai. Lelo, je crois, tozo continuer à cours na biso à prière. Na pesi binombote na kombo na Yesu, to yemba te. Parce que les derniers jours na biso, derniers jours, au to lobela sur la prière, yango na malamu tozo moi temps, ya loba penser nyon sondenge ezali. Soki ko yemba, so to yembi uzane to lexa moi quelques secondes. Alors, to lobaki ke na mois de décembre nyon soti to aussi ça to lobela sur la prière. A bongonde na janvier to zongeli enseignement na biso ndenge yango ekozala. Alors si vous tozo aussi sa deuxième partie, il y a psaume 83 tout le monde qui la fois passée. Tout le monde qui psaume 83 verset 1 na 9. To pesa ki yango loko la titre prière d'imprécation. To loba ki to pesa d'explication ya mon imprécation prochainement. Alors, si vous avez fongola mabondeli avant toute cette exhortation. Merci Seigneur pour la présence na yo. Ozalia wana biso. Merci pour la temps où tozo sisa na yo. Fongola mayele na biso, fongola esprit na biso to comprendre exhortation na biso ou ya pokwa ya lelo. Saint-Esprit zala na biso pour pesa biso. Au fongola biso esprit à discernement pour tout discerner makambo bakolobela biso na poko alelo na kombo na Yesu to bondeli boye amen. Donc comme na lobaki ke tozo silisa psaume 83 wana na ebite soki fo natanga nyonso, mais je préfère natanga nanu 83 verset 10 à 19. Comme ça, s'il faut que Nathan na autant à l'issous nyonso pour notre moi idée après topé sa explication. Donc na autant na verset 10 à 19. Na verset 10 balobi traite-les comme Madian, comme Sisera, comme Jabin au torrent des Kison. Ils ont été détruits en Enador. Ils sont devenus du fumier pour la terre. Traite leurs chefs comme Oreb et Zeb, et tous leurs princes comme Zebach et Tsalmuna. Car ils disaient, emparons-nous de demeure de Dieu. Mon Dieu, rend-le semblable au tourbillon, au chaume qu'emporte le vent, au feu qui brûle la forêt, à la flamme qui embrase le montagne. Poursuis-le ainsi de la tempête et fais-le trembler par ton ouragan. Couvre leur face d'ignominie, afin qu'ils cherchent ton nom, ô Éternel. Qu'ils soient confondus et épouvantés pour toujours, qu'ils soient honteux et qu'ils périssent, qu'ils sachent que toi seul, dont le nom est l'Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Amen. Alors, wana siko totangi moi parti wana et la kisi ke idée eza incomplète ya wana nde ezali malamu tozongela lisusu banda et bandeli. Balobi prière d'imprécation contre les ennemis d'Israël. Cantique, psaume d'Azaph. Ô Dieu, ne reste pas dans le silence. Ne te tais pas et ne te repose pas, ô Dieu. Car voici, tes ennemis s'agitent. Ceux qui te haïssent lèvent la tête. Ils forment contre ton peuple des projets pleins de ruses, et ils délibèrent contre ceux que tu protèges. Venez, disent-ils, exterminons-le du milieu de nations, et qu'on ne se souvienne plus du nom d'Israël. Ils se concertent tous d'un même cœur. Ils font une alliance contre toi. Ils font une alliance contre toi. Le tente d'Édom et
les Ismaélites, Moab et les Agaréniens, Gebal, Amnon, Amalek, les Philistins avec les habitants de Tyr. La Syrie aussi s'est joint à eux. Elle prête son bras aux enfants de Lot. Traite-les comme Madian, comme Sisera, comme Jabin au torrent de Kisson. Ils ont été détruits à Endor. Ils sont devenus des fumiers pour la terre. Traite leurs chefs comme Oreb et Zeb, et tous leurs princes comme Zébach et Tsalmouna. Car ils disent, emparons-nous de demeure de Dieu. Mon Dieu rend le semblable au tourbillon, au chaume qu'emporte le vent, au feu qui brûle la forêt, à la flamme qui embrase le montagne. Poursuis-le ainsi de ta tempête et fais-le trembler par ton ouragan. Couvre leur face d'ignominie, afin qu'ils cherchent ton nom, ô Éternel, qu'ils soient confus et épouvantés pour toujours, qu'ils soient honteux et qu'ils périssent, qu'ils sachent que toi seul dont le nom est éternel, tu es le très haut sur toute la terre. Amen. Alors, les autres parti il y a verset 10, tina verset 19. Les prières d'imprécation. La fois passée, lobela ki boyeke ndenge toyambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na biso, Satana aza na esengo na biso te. Lokola Satan aza ennemi ya Jésus, Yesu ko akoluka kaka bato nyonso bapesi bomoi na Yesu, il faut ye a combattre bango, il faut aluka sala bango mabe, il faut aluka kaka se débarrasser na bango. Yango na siko Satan wana osala nini akokota na kati ya bato bayebi Nzambe te. Ndenga kokota kuna bamisusu akomisi bango ba sorcier, bamisu ba magicien, bamisusu donc atie bango penza na kati bakoti bango esprit méchant wana po bato wana bakoma motema mabe. Alors le bakoma motema mabe ndenge wana bakosala ba complot, bakosala ba association na kati ya ba association wana po na nini po basala nyonso ba combattre bana ya Nzambe. Et puis diable ayebi ke famille eza eloko moko eza sacré. Famille ayebi ke famille eza eloko moko eza sacré, eza béni. Mais diable sikoyo po atia zizani ako utiliser ba membre ya famille. Na kotia ba membre ya famille neti ba mutu ya train na makambo wana. Po na nini po ba membre ya famille wana bayeba ko trahir bandeko na bango. Bayeba ko trahir bandeko na bango. Donc akokota na kati ya ba membre ya famille o bayebi Nzambe te po ba atindika. Donc akokota na kati ya ba membre ya famille o bayebi Nzambe te po bango basala nyonso batindika bato bayebi Nzambe na kofungola porte d'entrée po soki afungoli porte d'entrée nde diable akoti malamu. Arme moko o diable autilisaka mingi ezali division, ezali séparation. Diable alingaka division, alingaka séparation po ya kota malamu a agir. Na kopesa exemple moko esalamaka mingi na ba foyer na surtout na biso na Afrique kuna. Okomona ke mobali na yo akomi kotambola na mwasi moko boya quartier na bino, be na mwana mwasi moko boya quartier na bino akomi kotambola na mwana mwasi wana. Sikoyo yo oyebi na yo te ke mobali azotambola na mwana mwasi wana. Alors à tout moment yo ko approcher mwana mwasi wana, mobali wana lokola yebi ke ya azotambola na mwana mwasi wana, akoluka kaka atia division entre yo na mwana mwasi wana, akoyebisa yo yango yo nini yango olinga kotambola kosola na bato, mwana mwasi na lingaka ete na mwana mwasi wana pembeni na yo te. Nini yango zokangama na yeboy nzoka nde diable ayebi ke ndenge zali wana fo bango bazala fo yo zala division zala séparé na mwana mwasi wana pona ye akota asala makambo na ye ndenge alingi.
alors diable ndenga zali wana mingi a utiliser ba membre ya famille na biso pona nini po akabola biso na ba famille na biso po boyoka ni ezala te parce que to mona ki ke unité eza eloko moko ya makasi to mona ki ke nzambe abangaka unité soki bato baza très unis nzambe akomona ke ba projet na bango eko réussir to ko pesa exemple ya l'air bato wana babandaki kotonga tour de Babel bazotonga tour de Babel nzambe leka atalaki boye amoni ke baza uni nzambe alobi na kati ya unité oyo bakoréussir lokola baza uni yango wana nde nzambe ayebaki kokabola bango akomi oloba monoko akomi koloba monoko oyo mpe diable ayebi ke na kati ya famille so toza soudé so toza bien relation eza bien compréhension eza bien tokozala vraiment tokoréaliser baprojet ebele yango wana diable sikoyo ifo autilize bamembre ya bafamille na biso mpo zizani ekota séparation ekota division ekota mpo ye ayeba kosala mosala na ye yango wana nde tomona ye na exemple aba na Israel wana ndenge autilize bango na bango babimisi mutu basali mpe likita basangani mpe na bavoisin mpo bakende kokombattre Israel wana eza stratégie oyo diable asalaka. Alors na minute o photo zwa mayele totala ke soki diable azokotisa bamakambo boye tolamuka mpo makambo ndenge wana ekota te malamu tozala na kati ya unité. Alors nalobaki ke tokopesa définition ya prière d'imprécation après. Prière d'imprécation ezali nini? Ezali ba supplication, donc ezali ba supplication oyo bato basalaka bazosenga na nzambe pona nzambe apinir ba méchant, pona nzambe apinir ba méchant. Donc yo ozosenga na nzambe po nzambe asala mutu tel likambo tel, asala mutu tel likambo tel. Par exemple na verset 10, 11, 12 donc yo kandenge bana Israël baza ko réagir par rapport ya benemi na bango. Benemi wana o nyonso tomona ki wana o batangaki o totanga ba kombo na bango totanga ba kombo na bango tomona ki ke Edom azalaki na kati tomona ki ke ba Philistin bazali na kati tomona ke ba Moabite bazali na kati alors siko bana Israël bakomi ko répliquer na prière na bango sikoyo bazotindika nzambe po asala benemi na bango mabe yango na o babenga ngo prière d'imprécation c'est-à-dire ko yebisa nzambe po nzambe azongisa mabe na benemi na yo. Alors par exemple na verset 10 11 12 tala kuna balobi nini nzambe sala bango ndenge osalaki Madian, sala bango ndenge osalaki Oreb na Zeb, sala bango ndenge osalaki Zebash et Salmuna. Alors sala bango ndenge osalaki Sisera na Jabin. Donc bato wana nyonso oyo bauti kotanga kuna ezala Madian wana ezala bato wana nyonso ba histoire wana eza na mukanda ya juge Madian wana eza pays ya Madian sikoyo ba peuple na bango babinga bango ba Madianite bongo sikoyo na kati ya bato wana o bana Israël bazoyebisa nzambe asala bango nzambe bana Israël bazoyebisa nzambe sala bango ndenge osalaki Jabin na Sisera sikoyo bazofaire partie ya pays moko komona ngo Kana donc bakananéen kuna mpo ndenge bana Israël babundaki na bamadianite na bakananéen bana Israël balongaki makasi. Alors par exemple le babundaki na Kana wana mutu azalaki mokonzi ya Kana wana ezalaki Jabin azalaki roi ya bakananéen sikoyo nde chef de l'armée na bango kombo na ye ezalaki Sisera. Alors Sisera wana le bango babundaki na bana Israël le wana mutu azalaki juge na Israël ezalaki mwana mwasi ezalaki Deborah. Alors na kati ya bitumba wana finalement
basalaki nini babomaki Sisera wana babomaki pe Jabin wana mais mutu abomaki Sisera ezalaki mwana mwasi kombo na ye Jael nde mutu asilisaki penza na Sisera wana chef de l'armée ya bakananéen eza na mukanda ya Juge chapitre 4 soki okotanga kuna yo okomona ngo. Alors Oreb wana na Zeb na Zebashe na Tsalmuna bango bazalaki ba chef na ba roi ya ba Madianite. Alors na kati ya ba Madianite wana toyebi ke bango babandaki pe kotelemela makasi bana Israël. Alors nde babandaki kotelemela bana Israël toyebi nani akombataki ba Madianite ezalaki Gédéon l'air siko nzambe ayebisaki eke azali na makasi kati na ye. Gédéon ayebaki kobundisa ba Madianite wana ntina suka eza na mukanda ya Juge chapitre 7 na Juge chapitre 8 kuna nde guerre ya bana Israël na ba Madianite. Alors bana Israël bazo sala ba prière d'imprécation bazo supplier nzambe bato nde babundisi biso boye yo boma bango yo sala bango ndengo sala ba ennemi na biso kende ko boma bango ndengo bomaki ba Sisera boma bango ndengo bomaki ba Jabin boma bango ndengo bomaki Zeb. Donc son totali na ba verset wana nyonso surtout verset 14 15 16, 17, 18, tout le monde a 17, 14, 15, 16, 17, 18, il y a Moukanda, il y a Psaume. Pour tout ça, on a Psaume, chapitre 83. Donc, on a verset 14, 15, 16, 17, 18. Au monde a une prière d'imprécation de Bazo Lukanzamba Sala Bana Israël. Manière, on a nous sur Balinzamba Sala. Mais bisoto ye babou, mais le moquet. Ba prière wana oya imprécation wana ozomona et bandai ko ça faisait partie de la vie d'Israël avant que Dieu ne se soit révélé. Donc bana Israël sinon te bazalaki na bango pe ko sala ba prière d'imprécation wana ko zongisa na mabe le wana nzambe a se révélé na nous totalement bango ba yebi na nzambe bien te mais normalement na le nzambe ayeko se révéler to komi awande na Nouveau Testament Jésus-Christ alakisi biso ke makambo wana tokoki kosala yango te. Même na kati ya Ancien Testament pe soko otangi na mokanda ya Deutéronome chapitre 32 verset 35 bazoloba ke à Dieu la vengeance et à Dieu la rétribution. Nzambe nde mutu fois ça la vengeance ezali te ke biso nde faut ça la vengeance et puis ndenge ezali wana biso pe tokoki kokomande nzambe te ke o nzambe ndenge eza boye yo sala bato boye toza na droit wana te ya kokomande nzambe ye moko ndenge azali wana aza témoin motema na ye emonaka misu na ye emonaka biso ndenge biso toza koreagir biso toza na droit kotindika nzambe te ke sala boye tala moto azopesa nga pasi nzambe boma ye tokokosala ba prière ndenge wana te. Alors, tala na mukanda à 2 Thessaloniciens chapitre 1 verset 6 balobi car il est de la justice de Dieu de rendre l'affliction à ceux qui vous affligent. Donc ezali na justice ya nzambe ezali na devoir ya nzambe ya kozongisa mabe na bao bazosala o mabe po mutu kutu amona mabe nyonso wana mabe nyonso basala biso eza nzambe ye moko amona bien ndenge basala biso na ba detail nyonso biso le musu tozomona mukeme nzambe amoni ebele o bango bazosala biso alo malamu totikela nzambe likambo wana nzambe ye moko azongisa mabe na mabe. Na français courant awa nazotanga même verset ka ona utotanga na Louis II mais nazotanga on français courant balobi en effet Dieu est juste, il rendra détresse pour détresse à ceux qui vous font souffrir. Balobi nzamba za juste ye moko ndaza capable ya konyokola bato wana bazonyokola biso mais biso totindika ye te ke nzambe sala boy. Et puis na mukanda ya Matthieu chapitre 5 verset 43 na
na 44 eloko nini Jésus azoloba kuna Jésus azoloba na biso na Matthieu chapitre 5 verset 43 à 34 Jésus azoloba na biso boye azoloba 43 à 44 ngwapi Jésus alobi vous avez appris qu'il a été dit tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. Donc, nanesie swalobi, toyebi oyebi ke mutu wana za ennemi na yo, oyebi onyo soya salaka, mais yesu alobi nini, alobi linga ennemi na yo. Alobi bondela pona ye bondela pona ennemi na yo pambola ennemi na yo c'est-à-dire que nzambe azomona bango ndenge bazosala yo mabe mais yo na kote na yo kozongisa mabe na mabe te yo na kote na yo koyebisa nzambe te ke Seigneur sala ye boye po asalinga boye te yo tika kaka yo bandaka kopambola ye lelo yo zopambola ennemi na yo wana nzambe azotala muninga vraiment zopambola mais tela ndenge ozosalela bango ba réunion alors nzambe ye moko nde akoyeba kozongisa na bato wana nyonso bazokanela yo mabe na mabe yango wana omonaki soki tosalaki priere la fois passée totikaki baennemi na biso nyonso na trône ya nzambe totikaki bango na trône ya nzambe mpo tofunda bango te totikaki bango na trône ya nzambe mpo tosengela bango pardon nzambe alimbisa bango nzambe alongola haine na mitema na bango nzambe alongola jalousie na mitema na bango nzambe atia bolingo na mitema na bango olie bango bayina biso bango bayeba kolinga biso alors na ba prière na biso foto pambola bango foto pambola ba faire na bango foto pambola ba libota na bango to pambola bana na bango so tozo sala ba prière bongo nzambe ye moko akoyeba kosala la part des choses po ye moko azali juge na makambo nyonso tokoyi kozwa exemple bomoni lisolo ya Etienne l'air beta ye juste l'air wana balingi baboma ye dernier mot ya Etienne ezalaki nini alobaki na nzambe limbisa bango po bayebi makambo oyo bazosala te l'air diable akota na motema mutu wana motema ne ebebaka penza atravaka conscience na ye na conscience na ye akomomono mabe akoti jalousie na kati na ye akoti haine na kati na ye tokoki kutukozwa exemple ya Judas d'Iscariote omoni l'air Yesu alobaki azolia na badisciple na ye alobi moko na kati na bino akotrahir ngai batuni ye balobi nani yango akotrahir yo Jésus alobi oyo ngana opesa lipa liboso ye wana akotrahir ngai l'air Yesu apesi lipa boye mbala moko esprit méchant ekoti na kati ya Judas d'Iscariote alors Judas wana d'Iscariote l'air esprit méchant ekotaki na kati na ye mbala moko na minute wana lokola esprit mabe ekoti moyen kutu a réfléchir eza te abimaki mbala moko po aketeka Yesu po asala Yesu mabe mais l'air esprit wana eyaki kolongwa aleli penza a regretter na acte wana ye asalaki alors mais olia senga pardon te amona ki akende komi boma yango nozomona bandeko na biso wana o diable a utilisaka bango soka koti bango esprit ya mabe wana na minute wana bazomona ke makambo bazosala ezali malamu mais leba oya ko se rappeler okomona ekosala passe toyebi te soki ezala vrai mais mingi na kati mama solo toyoka ke omoni soki neti mutu akufi na famille eke mutu moko aparticipaki mpo na liwa ya mutu wana le ndeko wana akokufa toyoka nde baloba ke bandoki balelaka mingi azolela mingi soki réellement aza ndoki eke ye mutu autilisaki mwana mutu wana mais le mutu wana akufi okomona siko conscience na ye ezongi na place nango abandi kolela mpo amoni acte wana ye asali yango wana bandeko tokomprenaka ke bandeko na biso nde bazali wana baza utiliser na esprit mabe alors tosala nini tobondelaka mpo na bango nzambe ayokela bango mawa lelo biso so tokomi na Yesu oyo eza na effort moko te tosali il y avait des gens qui ont prié pour nous qui ont gêné pour nous qui ont intercédé pour nous po toyeba Yesu biso pe tokontinue kaka kosambela mpo na bandeko na biso oyo bayebi nzambe te tokontinue kosambela mpo bandeko na biso oyo baza na zuwa na biso bandeko na biso oyo bazali
bazali kosala ba complot pona biso ba o baza kotonga biso to bondela pona bango nzamba yokela bango mawa apesa bango bolingo pe to pambola bango. Alors lokola ton eza mingi te na kokende na prière ekozala nango mokuse epai na ngai mais soki yo oza yo moko en tout cas il faut continuer kobondela exhortation oyo eza ya mokuse mais ezali quand même importante. Alors tobondeli na peso merci mingi papa na enseignement oyo pesi biso Jésus nzambe na ngai Bible ezali zamba papa tala Paul alobi lenga nazalaki mwana muke na banda kosala makambo ya mwana mais lelo nde na koli natiki makambo ya mwana muke na komi kosala makambo ya malamu. Seigneur biso nyonso tozala bato ozanga kokoka tozokola malembe ofina mesure tozokutana na liloba na yo ya solo totindi kaka ba flèche na bao batindelaka biso ba flèche tozikisaka ba ennemi na biso ba moto tozindisaka bango na mabulu o bango bakotisela batimola ipo na biso mais lelo to comprendre toza na droit wana te ya kozongisa mabe na mabe yango na minute o papa ndenge totika bandeko na biso na se ya trône na yo toyo komema ba ennemi wana nyonso na se ya trône na yo po tofunda bango te mais po tosengela bango bolimbisi limbisa bango nzambe tango bazosala biso ba mabe wana bazoyeba te le bazotonga biso le bazosala complot le bazovandela bakombo na biso na minute wana mitema na bango se kendaki eza na kati ya machine ya diable machine ya diable ezo travailler yango wana nzambe limbisa bango nzambe na ngai yokela bango mawa soki diable akotisaki haine longola haine soki diable akotisaki jalousie longola jalousie na place ya jalousie tia amour na kati ya jalousie tia compréhension na kati ya haine tia esprit ya pardon na kati na bango Seigneur diable alingaka kokabola po ye a kokabola po ye a agir pesa bolingo Seigneur po na biso pe po na bandeko na biso to lingana pambola bango Seigneur pambola misala na bango Jésus pambola bana na bango ba projet na bango ezali malamu ya malamu réussir papa mais ba projet oya mabe ya kosala batu mabe toza ko annuler yango au nom de Jésus Christ nzambe sangisa tozala bomoko pona bomoko wana tokoyeba kosala makambo minene pesa biso bolingo nzambe tondisa bolingo Seigneur kutana na bandeko na biso wana Seigneur ete bayeba yo ndenge biso toyebi yo lelo nzambe Yesu visiter bango Bible ezali koloba ta biso to bandai ko errer par-ci par-là to bandai ko yeba yo te mena mawana yo Yesu o visitaki biso oyeba ki biso Seigneur ondimaki biso to reconnaître yo to pesa obo moina na biso sala ngo pe bongo pona bandeko na biso pe nzambe ndengo yokaki prière bato bande ko intercéder po biso to yeba yo Seigneur yoka pe prière na biso pona bandeko na biso ya famille na biso pe ya ba voisin na biso o bayebi yo te o diable azali ko utiliser nzambe merci pour être ndengo yoki boy yoko koksa yango yo lobaki tout ce que vous demanderez en priant croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Merci pour l'accomplissement et likamboyo toyebi ke ekoyeba kokokisama ete okotia unité et que otia compréhension na kati na biso ete nzambe toyeba kozala na compassion na bato o diable azali ko utiliser kumama sanjolama netolama na yo Seigneur Jésus Christ na kombo na Yesu tobondeli boye tolobi amen. Alors ndeko nalingi naloba ke prochainement tozongela banseignement na biso ekopesama na deux volets mukolo mususu ekopesama na français mukolo mususu ekopesama na lingala même enseignement wana pona to aider batu nyonso de part et d'autre to aider batu nyonso de part et d'autre souci na biso ezali ata mutu moko kaka a comprendre et que malité ya wana esali bien kati na ye nzambe akoyeba kofuta biso pe akopesa biso couronne oyo ezalaki prévu pona likambo wana tika nzambe azwa lokumu tokutani na bino mbala ya nsima ciao.